Salut, salut, salut la famille, bonjour, bonsoir, ça dépend au cause de la vidéo. Et ça, bino maman Nadège, lelo maman Nadège, lelo naïe bino n'arrête pas ya wangila. Naïe bite bande kos mingi ba ye biango ou te, lelo bo romo nan denge ni na olak sa don denge ni rokolan ba wangila na yo. Donc, Eza mingi. Bandeko msusu. Bonsoir, bonsoir, Kelly, Kelly. Bon, partager, partager vidéo. Eko salanga bien. Bonsoir, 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 Kelly. Donc, bon, partager les vidéos. Dans le salon de Wangi, là. Bandeko msusu, boyebi. Hello, Mabiasa. Wangila na ngai ya lelo na kolamba bango na kosa kosa. Kosa kosa ezali ba crevette ya mikie na olakisa bino yango ndenge ezalaka. Eza ba crevette ya mikie. Hein? Donc, na olakisa bino boye. Po esika na pose ni na ngai. Mwaye na ningisa kamere zate. Donc, kosa kosa yango. Donc, ezali ba crevette ya mikie yango yo. Et puis, Wangila la biso yango yo. Na Wangila nanga naza na ndembi. Donc, naza na ndembi. Ndembi nanga yango yo. Poko za na litungulu, onyo. Naza pe na tomati nanga ya mbuma. Na olakisa nyonso te me. Na olakisa mino ka bechantio nango mike mike. Na kolakisa mino ndenge nyonso. Et puis, naza na tomati nanga ya pire. Losako, mama concept. Losako na yo. Et puis, naza na pima nanga iswaka ya makasi. Naza na ai. Me ai na rotize nyonso te. Na olakisa bino. Oye na olakisa zaka ba echantio ya ba ingredient na rotilize. Oye naza na nutmeg dans muscade. Muscade. Et puis, naza na sel. Et puis, awa, naza na feuille laurier nanga, na kotia. Et puis, naza na mbisi nanga yako kauka, to kotia na kati. Apa wana, awa naza na Thompson nanga deya na sizona kiango. Donc, ene ebite na mikako lungula na nzungu nanga. O deya na stale ki, donc, to we lata, yango wana. Mwena laksa nyonso nyonso ezate. Me kona o sizone, wabiloko na sizona mbisi nanga. Eza nango vraiment ming eza nango ba ingredient mingi te sali sali mama bidor sali na bande konyoso donc eza na ba biloko vraiment mingi mingi te donc la na tiaka ndembi na tout ango na liboka na ensemble liboka nanga ndembi na tout ango na liboka donc o liboka nangai ya mukie na tout la ba ya na épice nanga. Na tia kindembi, na tia ail, et puis na tia tangawizi, donc gingembre, et puis na yo tia onga muke. Na tia ka onga muke. Onja, kutu na luba, nga luba onga. Mais ça n'a pas la même chose. Onga, onja, eza ka ndenge moko. Na tia kango, et puis na tia muscade, na tia huile, na tia. Na yves, c'est déjà ail, na gingembre. Ba tuta donc yango ezaka ba seasoning nanga na seasonara na tika garlic and coriander ya seasoning na ngai oyo bomona ke oza bezo oyeba ndenge mama ndenge asali poisson nayebi ke na ba video nanga msusu soki bato bokotaka na ba video nanga bomona ndenge ba seasoning nyonso na laksa deja ndenge na seasonara mbisi na ngai donc so na tumbi on a four ebimaka vraiment le kwa ka otumbi na makala donc yango yo na sizona kiango deja pour na we la ta donc voilà kala te na zoko tiango na kati ya four sikoyo awa na wangila na biso na kozwa liboka nanga yango yo dasi na tiaki ndembi ndambo eza na kati na zokata a litungulu na otia na demi ya litungulu na otia na kati ya liboka nanga. Et puis, na rozwa ndembi na ngai.
ndembi nanga dans spring onion nanga ndembi na obakisa ndambu de na tutaki ndambu na obakisa sulu ndambu awa et puis na ai nakozwa pe ai nanga na otuta yango a na kati après nde nakoya kozwa wangila na ngai na komelange yango na baingredient nyonso na kotuta na liboka et puis kobosa te awa naza na huile na ngai me na otya nyonso te donc naotya kaka moke ya huile na kati donc voilà bonjour à ma sœur Vanessa by design merci ma sœur may God bless you salia Pio Biomboma, salut à Morissette. Un beau partager les vidéos, aimer les vidéos, et que ça ira bien pour Bandeko. Bakoto, koto. Bakoto, bakoto. Donc, ça, ou les alliés, ben, ingrédients, yango, na, la kisibinonde, na salé, là. Ah, Janika dit coucou, ma chérie. Ah, na sepel mingi, salut à maman. Jeannette, merci beaucoup de ma présence, Nabino. Merci vraiment. Naba soutien, Zambalola Monabino. Donc, ben, crédit, en gros, non, ça, là, ils ont, en gros, recette, moi, moins rapide, donc, ça, là. Ah, balobi, maman bio. Coucou à toi, maman bio. Merci beaucoup. Banderonio, ce bozo, kota, s'il vous plaît, aimez des vidéos, mbalamoko, mbalamoko, et que ça, là, n'a bien, ma kasi. Donc, tout lundi. Ah, bonjour, bonjour à Maman Nounou Senga. On est ensemble, Léon a pour quoi le Ekoinda, Nakatia, Nounou Senga TV, donc, bande de kota kota, Eko Sala, biso bien. Léon, t'osa, ma tête, t'osa, la zala. Donc, toke na bombangu na lak sabino, ndenge nini, na saye la ka wangi la langa, toko lamba wangi la léon, toko lion, on a poisson ya kotumba, donc, voilà. Poisson à biso yango yo. Donc, il y a liboso na zo kata matungulu nangai. Na zo kata matungulu nangai. Na otya demi ya matungulu po matungulu mususu naza na besoin nango na kosala lango na sauce na ngai tango na kosala le reste ya sauce na kotya na kati ya wangila wangila na yebite na français mona français na bosani mona français na bosani ya wangila merci salia mère de fille. Merci beaucoup na ba présence na bino. Merci beaucoup na bande konyonso bozala ngai. Nzamba lola mona bino. Donc bobo sa te ko aimer vidéo mbala moko soko bosana ki obmid bando emelenga vidéo et ko sala nga bien. Merci beaucoup na ba soutien na bino. Que Dieu vous pambole à tous. Donc, nous avons le pénal na bombangu. Nous avons besoin de ça, la salade rapide. Donc, voilà. Nous avons demi ya matungulu nanga. Nous avons kaka katango. Mikie, mikie. Donc, la katango, mikie, mikie. Nous avons li boka nanga. Et puis, na zo zwa ayi, ayi na o chanyan sote, ayi na zo zwa ata 6, 6 ou 7, ya ayi nanga. Ah, merci beaucoup. Merci beaucoup, maman Jenny Bundes News. Allo bien. Comment l'ango Cézanne? Ok, merci beaucoup. Ah, batou na kaka. Eh, Monique, maman, le dèche. Na yo ka sonitaire va tout na la kaka. Va tout na kaka. Merci beaucoup maman. Bien, yeah, faut qu'on retourne pour son tunité. Va tu me suis pas retourné en anglais. Na anglais na ebi na raté wangila ba benga ngo ni na anglais. Wangila na anglais. Eh hey, maman.
Ou anglais, l'anglais, la évite. Ou anglais, l'anglais, la évite, oh, Nzambalo, là. Allô? Nazala bino, hein? On a évité à ma dit beaucoup la mettre au final. Bon morning à la zone. C'est bon, hein? Bon. Maman Kelly, on sait qui, hein? On sait qu'à te maman Kelly. Bon, c'est quand t'es. Coucou à maman Djedje de moi. Merci beaucoup de ma présence. Nabil Bande Konyo. Nous avons balé la mon abino. Wangila l'anglais, eh, papa, oui. Papa, tu n'as pas Wangila l'anglais, mais Wangila l'anglais. Mais Wangila l'anglais, t'es Zambé. Mais bien en anglais, t'as un écrit Wangila kak. Chers, vous n'avez français, maman Jeannette a aidé un gars. Mais ah, on a regardé les bâtards. Quel est le conseil qu'a fait, Yaya? Conseil qu'a fait. Bah, tu n'as pas kaka. Wangila l'anglais, hey, Seigneur. Seigneur, Seigneur. Bon, l'anglais. Vraiment, I'm sorry, l'anglais, mais après, la romande en haut, c'est un boy. Look, il look like this. That's the cool Wangila. It's this one. L'invité l'anglais, la benga. Oh, Nzambe. Donc, tu comme une bêtise la disso. Vraiment, bon limbi, ça m'a déjà qu'il y a un peu de temps, tu as la caca. Pas de bazo tout, n'a pas de binote bande pour n'en aller. Donc, tu réponds à la question, puis bande pour bazo poser. Tout ça, tout n'a pas de bango, pas de bango ni l'anglais. Donc, l'anglais n'a pas de bêtise, mais comme on a mis sous, elle me sous à comprendre en haut. M. Souda Mounor, la baron, le baron, Nini. Voilà. Donc, nous tout à Sikoyo. Nous tout à Litungulu et puis Aï. Litungulu, Aï, Nangaï. Nous tout à Yango. Et puis, na rocha mungwa, sel. Faut rocha sel un peu. Faut rocha sel. Oh, merci beaucoup, Omoni. Maman la biso à lobby combo. Galis niche. Ok. Eza wangi la na anglais. Ah, merci beaucoup, mi. Milor. Maman Milor, merci beaucoup. Batou na kaka e. Nangli a bien go galinish. Bad. Galinish. Eza wangila. Ok, merci beaucoup. Ah, merci beaucoup. Eh, moni. Moi, t'es que ndeko la biso a aide. A aide, batou bazo y bangote na anglais. Kombo yangwana. Donc, tout le temps, à mon abonné, il y a déjà que, ah, Yango, Yango Wana. Merci beaucoup, Naba. Naba soutien, Nabino, merci. Vraiment, Bobo, ça a été qu'on aimait la vidéo et que ça l'a bien. Pour la talent, Nazo Nikani, Nangaï, Nazo remplacé Nzung Nanga, Nazo Tchamaï Yamoto, toujours Nazo Tchamaï Yamoto, Yanaketo, pour la rapidité, hein. Yako lamba. Nataka mai na ngaya moto na mbidika. Mbidika, badenga mbidika keto, yeah. Donc, voilà, na tinzu na ngaya moto, koto yo, na tuta kabe pis na ngaya.
azotia mwa serviette na se pona ezomeka mwa makelele na meza tia na mwa serviette na se ya nini na ngai pona zotutela wangila. Donc voilà, au moins on a tout tiango. Si on a zozwa wangi la langa, na kotiango na kati ya bepisi oyo na touti. Na bochanda munda muna tuti po libokalanga eza mukie zona bochama ba quantité mukie mukie na tuti mukie mukie na tuti karabongo Donc, na bepis ndeka na lobi, awa mbomoni na tia ki mungwa, et puis na yeko tia, na tia ki mungwa, et puis na tia ndembi, na yeko tia matungulu, ayi na tu tiango na liboso, nde tangwe tutami, siko nde yango na zoe otia, kotuta siko wangila na ngaye. Donc, na ba otia ka ndamu ndambu, Kuna libo kananga eza ya mbya muke. Tuju na bakotia muke na tuti konyoso ekota. Nabande ko bozo tu nangai na angle. Na angle yangwana kombo angwana bakomi. Babenga kango. Galisnish. Gasnish. Yango wana bakomi. Donc bande ko nangle yangwana. So oketa lango na ba Africa shop. Okomo nango. Donc voilà. Toujours na ba ko chakaka mke mke. Alors continuez pour tout ça. So muto aza la liboka ya munene o mona tango zo tout ça so reza wangila moko ya bien o mona ebimisolo mafuta pe ya yango moko ebimisala pe mafuta nango mais so de tinga za ngoya mukiebwe vraiment na ndimite donc na ndimite so ko bimisa mo mafuta ndambu na ndimite mais quand même Nan me kato ko tuta so em su se ko bimis
Donc, nazo wa mai nanga. Ona baki na mbidi ka na tchaka boy. Toujours un nettoyage. Bato boye binga ba obo message nanga te bolim se mandej na nettoya mingi na kokate ko potika bongo po ezo sala nga biete nazo tiasu munga muke mingi te na mai nanga ya moto nazo tika ngo etoka pour l'attendre awa na tuta tuta wangi lango e melange mea. Donc, il sangana mbangu mbangu. Yeah, ezo bima sape mafuta ko. E bandi, na bandi omona mafuta ezo bima. Donc, eza wangila moko a bien. Soko somi wangila moko a bien penza. E wuti penda directement na Afrique ou melite. E bimiselo penza mafuta. Po oy na moni yon eza e bien. Na moni ezo bimiselo mafuta. E ben inda ako sala ma ba mafuta na ngo moko. Donc, toujou nazo ko mixe yango. Wow, it's so nice. Bandeko, so gida do liango te, na ebi batumi ba mona ngo, eh, zaka bololo, zaka boye, zaka boye. Eh, na moni batumi. Ah, yango wa ya mama nunu. Ok, d'accord. Merci, mama nunu. Ah, tokos, nelo penda kolia tokos, ezo bimisa, na moni o eza ebia maman minu, ezo bimisa apena mafuta, don so ena za kina li boka ndeti ya banisus neba za kama boka minene, don ke nge ke zwa mapenda mingi, nge za penda bia. Bonsoir Alongo, Alongo, ah, ntong bozo kota o bosa naki. Donc, bon, et mes vidéos, et que ça l'a bien. Ok, maman, nous, nous, abi wangi la nous, et nous, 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 ah, ok, d'accord. Oh, tu me souviens, le baro, wangi la yangan, son alame, bim sa mafuta, te, yon, la kam, on a bi, eh, on a ebi même, wangi la, et bim sa mafuta. Et za tambi kape, bat pi ma le bape, nambi kape, a moi, bim sa mafuta, mais, ebi ming, ming, wangi la, bim sa mafuta. Siko ba misu soka, oh, nga wangila sona otu tango, ebi misa mafuta te, na ebi te misu, ba misu soza an libo kate, yango mwaye, ebi misa e mafuta zate, na e barate soki pona bon. Ok. Ok, mama Kelly alobi, ah, mama Kelly, ezaka nde mona mbika. Pona no mekate, soko meki ango mama Kelly, o kansi onka loko andek, ndeka to sala rambika, na mona angweza na onka nde moka nambika. Kwa bati misu mponi baluba mona ango ke, ah, wangila ka bololo, me eza biloko mope zaka bien, zaka bien, eza teka foto lira suka, kasi bololo pe eza bien pona sante ya ya. Ah! Ok, d'accord. Bon, Monique, ba maman ba yebi. Ba maman ba yebi. Ezalaka bien. Ok, d'accord. Merci beaucoup. Hein. Bandeko ba yebi yongo ming. Mama kelo moni. Bandeko nyo se ba lobi ke ezalaka bien. Donc, soko yebi te yango meka. Meka ndenge maman ya deja saleli. O meka nanu. E mousou se rosepila nango ko mafana. Po ezaka ndenge moko na nambika. Ezalaka nde moko.
Vraiment, ils ont ma foutre. Wow, so nice. Donc, pour la bouée, c'est bon. Bouée, c'est bon. Après, nazo longola. Nous avons qui finit Wangile za nangote le kwa mbika ke esala bambuma mbuma te. Wangile apanzana kana ye. Ya zate le kwa mbika. Mbika ya ukosa lango baya ba ebi mbi mi ba bambuma mbuma. Me wangila ya za kana ye. Apanzana ka. Donc, dans le tia, il y a un go. Wangi la surtout ce qui est la ligou au wap. Moi, y a maman nounou, parce que la salango boez. Donc, on lit en go bien, bien lobby. Lobby, il y a un gars d'abord qui coûte baron, c'est pas relié à lien à bango. Il y a un appel à relier en lobby. Ce que la li. Ah, tika. Encore on a ça l'ango du susu na na nino na likaya wa kisala kindeki ma nunutika eza suka nega go lobby soke lali eza ka gu o wapi na ebisa yo ya ya makasi jeje de moi merci beaucoup ma sœur. Eh, ba ye ko la kaka ya ya shweza te. Mama keli ozo yoka. Babi ba ye ko la kaka. Ye ko la. Koka mateka ambika. Ako linga ambika. Meka siko pe wangila. Meka wangila. Oko zala desi te. Donc, voilà. Bwe deja se bon. Nazo baka susu mai nanga ya moto. Kona moni mai nanga jimne. Donc, nazo baka mwa... Mai nanga ndambu. Pour attendre la nettoyer. La nettoyer awa. C'est ma bolimbi ici. Ma position ni nangai pour attendre la nettoyer. Donc voilà. Donc la tigi wangi la nangai eza kotoka. Hey! Mama abisa longa lobi. Mama nunu wangila elala na lipa. Eh, hey, donc yon lion na lipa. Yeah, pas de problème. Moko lion pe na lipa. Za problème te. Donc nyon soka kase bon. Si ko ne la tieni nangayi na zotia. Kosa kosa. Donc ça va crevette. Hein? Ba crevette amike. Ba tout so ba ye bien onte. Yango ba benga kosa kosa. Ba crevette amike. Donc petit crevette. Ça là. Kosa kosa. Donc, il y a un goyo. Na rozoango, na déjà si na pasta ki yango don, na zo tiango na mwa, ko pasta na mwa mai mouke, apwe na rotia na kati ya wangi la nangayi. Donc, voilà.
Donc, angoyo kosa kosa nazo tia na kati. Un peu de pima. Alo chambis nangai ya nzombo, nzombo na chao na kati. Na otia fe laurier na kati et puis na otia. Nazo tia aroma mouke na kati. Aroma mouke. Pas trop. Po deja na tia ki mungwa nanga na ba epice na tuta ki. Donc ça, c'est bon. Et puis nazo zipika, nazo tikango etoka pour la tanda nazo tia poisson nanga awa deja po na ko griller ango pour la tanda wangila na biso ezotoka. Donc voilà. Nazo tia mbisi na biso deja po egwiyaka deja mpula tanda biloko na biso kuna ezotoka. Voilà.
Donc, sikoyo nazozwa kikalungu nanga nakenda naona mwa nasala mwa kokalinga ba épices nanga ndeti tomate ya na laksa kibino ya mbuma nanga tomate ya mbuma na tomate ya purée na lukanaka lingango donc nazotia kikalungu nanga awa tona kalinga ba épices nanga donc nazo baksa susu demi oignon nanga ona kataki et puis le reste nango yangoyo sali ya papa kaza merci beaucoup na présence merci beaucoup na présence na yo nzamba lola mona bino bande konyoso oyanga nzamba lola mona bino bobo salateko aimer des vidéos et que ça l'aura bien. Bon, aimer vidéo et que ça l'aura bien. Merci beaucoup. Naba soutien Nabino, Naba présence Nabino. Merci. Donc, demi nanga nazo kata, yama tungu le tikalaki, yango nazo kalingela. Ba épice nangai. Nazo kata tomate nanga pe ya mbuma. Ça dépend ya tomate okotia tomate le kachote okotia deux. Ça dépend ya quantité ya biloko oyo oza nango. Donki oza na quantité ya kolamba ezebele okotia deux ou trois. Bonjour à Mama Su MTV. Salut à toi. Merci beaucoup na présence na yo. Tati Esika, merci. Merci, merci, merci beaucoup na bande konyoso. Merci na bino nyoso. S'il vous plaît, aimez des vidéos, s'il vous plaît, Bandeko. Aimez des vidéos. S'il vous plaît, bon, aimez des vidéos. Ce que vous avez dit, qu'on aime des vidéos. Obimi Kalibanda. On s'en est l'inga pouce bleu. Et qu'on s'en a bien. Et qu'on s'en a bien, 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 ma case. Et ça, ben ingrédients, yon son akati, yango yon matungulu,
ndembi et puis tomate en bouma. Voilà. Et puis, nazo tiens sous sur aïnanga moukie nakati. Ok, nazo baksa aïnanga. Et voilà, nazo tia mafuta nangai okoza n'importe, hein? Okoza na olive ou bien ya végétable, et ça a problème te donc mafuta nangai ngo na kotia nyonso te nazo tia mouké, donc nazo tia mafuta mouké. Donc, on a tiré 3 cuillères. 3 cuillères, il y a au même coton du salut, tout est 3 cuillères en haut. Et puis, dans le chat, ben, ingrédients, on a gnosson, dembi, matungulu, tomate, ail. Et puis, nazotia tomate pirée. N'importe tomate pirée, aux anango c'est bon. Donc, nazotia na moins quantité. So, aux anango tokotia déjà, ma maman toyeba déjà quantité ya biloko okoyeba. Donc, kota cuisine, ma maman nyos de ato yekola makasi. Merci beaucoup à Maman JJ TV de moi, à partir de Irlande. Donc, merci beaucoup. Merci. Donc, voilà. Autant tomates purées. Pour yanga yeko eza na tube o na tiarango susu na mesure ya lutu donc kokota 3 cuillères ya eau ya thé ya miki okozwa na mesure wana menga ko derrière biso ba mama da toyeba déjà ba quantité déjà ya ba ingrédients na biloko donc koto wana déjà tozara déjà un temps donc voilà awa ba épices na biso nazako Kalinga, épice nangati et bella. Donc, tomate, il faut et silas, et bima sola mbesu. Toi, tomate, il faut bima sola mbesu, si mande, tu retrouves le kotia. Ou la tana nazoro, ou monike, maï nangé kiti, dans la toujours na tchafa maï nangé na ketchup, ou na ko garde moto yabilok.
Donc, voilà. Donc, Wangi, la labiso, yango, yolele, tolam, yango, na, kosa, kosa. Kosa, kosa, ezali, petit crevette. Yango, lelo, maman, Nadej, tokolia, lelo. Nambisi, yako, tumba, kote. Donc, soko, zala, mbisi, yako, tumba, te, okoli, yango, pe, na, makayabu. Hello, à Oracle Divine. Merci, ma chérie. Kasi yango mingi omona dino bandeko. Bobosa na te ko eme ba video. Donc, ba j'aime na bino ezanga te eko salanga bien. Donc, na ba se kisu ma indambo po na ko belisa wangi la langa pour la tanda. Nazo zela ba tomati nangai. Ba tomati nanga ebela. Donc, soki solamu ya mbesu e beli, si mande na ko melange na kata wangi la langa. E pwi e ko wume la nangote, to lye na biso. Mengayi, yanga na ko liyango lobi. Nga wangi la nalinga ko liyango, ndeka mama nuna lobaki. Wangi le lala. E, oko sepe la ko liyango kitoko. Oko liyango nalikayabu. Encore na lelo baba kolto liango na ninyo na likayo wabenga kisala kindeki na safu pembeni safu ezanga te ba mama mama na bisa longo ya linga yo lingo liango na mbisi bakalinga kaka yo yaya ya kenda kande na nyoso na makaya na mbisa kotumba na mbisa okalinga sa de paka ka yo lingeli yaya ako kende no kitoko. Ye penda koto wana ozanyo la rezo. Wa misi wa lingango wa liyongo na mbisi ya kukalinga. Mepona nga lelo na koliyongo na mbisi ya kotumba. Epwi nalikaya wa kisala kindeki. Nalikaya wa kisala kindeki. Lelo toko liyango nango. Donc, voilà. Awa. Toujours qu'on a talaka, ben ingrédient nanga il faut ezikate. Na na besoin solambesu esila. Solambesu esila ya tomate avant na mélanger on a kati. Ya wangila na biso. Donc mama Kelly, omoni ndenge nini? Meka boya okosepela. Merci beaucoup à maman Bidon, la patronne. Merci beaucoup. Maman Kelly, yo muto bio ye barangote. Donc, meka de way, oh maman na deja saleli, eza facile. Donc, okoma nango fana, peka ndenge moko ndenge olia kambika. Okoma fana, yaya. Donc, voilà. Maman Nunabi, oh, na leli, na likayabu ya kisala kindeke, yo kani makasi ya ya. Na likayabu ya kisala kindeke, lelo, eza ya koyinda. Me yangayi, yangayi na koliango lobi, pope na sepele, na ngoso ke lali ya, eza la kagu, oh, wap. Eza la kitoko, suki suke lali. Ocheko na frigo siko. Elali tango liango siko lobi na likayabu ya kisala kindeki. Tata nzombi mama bio za wapi mama bio tata nzombi wane sili esili wane sili na ebiso suka na sebe vwe mabe pis na ngayi sebo. Na moni sola mbesu ebimi ya tomati. Po tomati bepise lemba bia. Po so tomati ebelite ezaka mwangayi. Donc, po osanti ninyo ebela. Ale, yo kabiso e. Yo kezo pesa ntunga. Oracle divine, shu. Shu. Yo kantunga. Wow. Oh my God. Woo.
Il toque, oui. Wow. Mama Kelio Moni, Yazara ne lo kwa mbi kate. Yabi akanga makana ete. Azala te ba mbuma mbuma. Ya panza na kanae. Me azagu o wapi. Ko banga rango lisusu te. Mama na desh na liya ko liya ngote na kasa ngwe za rabololo. Te ya ya. Bololo ana na likaya buya yo okoma fana. Okoma fana na ngona ebisa yo. Oko mafana nango na ndenga mukete. Voilà. Donc. Ah. Bima. Mama. Tunga moko ezo bima na yebisa bino. Posaka ke bela ka siko na banda kolia. Mama concept. Mama concept ozapi yaya. Yebisa mama keli. Mama keli azo comprendre le monde ote. Tuka yaya. Mama pia lobi o biloko ya basi ya wale. Makasi. Makasi na yebisa yo bandeko. Oya wale okoti yaya. Kaka boy, o sali boy, nayebisa yo. Ha. O mwana mwana miliki. O siko na oche zali cube magie ya soso na tiaka moko. C'est tout. Et puis na zotia muscade na ngai, donc muscade na tiaka muke kaka. Non pas trop, ben un peu, c'est bon. Et puis pilipili zanga te hein, bo koko na kati. Donc tokos. Ntunge bi mama mama bio. Na mona ka posa na liango kasi. Komenga sko na liaga lisiko ki. Neka mama mama nuna lobi. Oyo malewa o fozela ngoka lobi. Nde o liango kitoko. Elala Nayebisa yo. Oko liango boye na kwangai. Kaka yo. Fufu e kaka yo. Hein? Mama yebisa pe kuna longo ye pa lobi. Abi ya ye kutu. Ye alingango. Pe kalia yango na mapa. Donc. Seke bien. Oko liango na mapa. Nde mama yebisa a longo bote cuisine. Alobi oko liango pe boye na mapa. Donc. Seke bien. Donc. Voilà. Nazanandira. Yaka yaka futa futa express. Zwaka jet no wana. Jet no wana apartia Italie. Mbala moko. Yaka yaya. Nazo zela yo. Sinon toko rate. Oma abiso bido abi oui biloko. Ya mwasi soki auti ko bot. Ah me oui yaya. Ndeka mama bi alobi. Mama wale openda soko oliango. Naye biso oza o mona ka ka na liango ka a chaque fois. Merci beaucoup. Mama si abi vraiment eleng trop. Makasi yaya. Donc mama Kelly o moni. Mama Kelly o moni. Donc yango oyo. Mama Kelly biloko yango ye. Nasima ndaku. Ok, problème te. Ah, oracle chu. Yaka ya biloko ezela yo. So, yo okomi na retard na silisi ya. Wana ozela ngati ya lobby.
Donc voilà pour la tendance de l'eau, on a un toti qui on a monté toka. Donc, nan barasse, qu'on nettoyait, babilo, qu'on y a sur la tête. On a roué le latin. Donc, calapete. Calapete, nazo sil salangaï. Donc, ce qui est bon, on a ici la tina soukate. Vous avez encore une photo, hein? Vous avez encore une photo. Donc, yango. Non, mais qu'à cobarasser la salité au nion, ça va du long cognac d'utilisation. Ok, d'accord, maman Nunu. Aimez des vidéos, s'il vous plaît. Aimez des vidéos, s'il vous plaît. Pas j'aime, Nabino Ezangate, Bande Konanga. Pas j'aime, Ezangate, Ezangate. Soko Bosanegi Kotia, pas j'aime. Obimika Libanda, oh, aimez vidéo, Eko Salara bien. Mwaye te pesi po sa ya ya. Awa na ofi na ba ayi na nga msusu. Na tika ngo mwa mbuma. Kota na ofi na ngo kabwe mbala moko. E lembi na ngo. Ok, voilà.
Vraiment, merci, merci beaucoup. Na bande konyoso. Donc, soki bomoni kena bomoni tetan ekomona na suka bobanga tenda ata na bafoto bokomona yango kaka po tozoboyela kaka r hein? Tozoboyela kaka r tala kaka time is the time. Mbisi na biso deja kuna pe ezokende deja ya kobela donc mbisi na biso eza deja kokende na kobela ezokende deja na kobelaka donc voilà. Merci, merci beaucoup, na bande konyoso, bozalaki na nga. E bandeli tina suka, que Dieu vous pambole à tous. Donc, soki, bozu okazia ya komo na ngo tendenge kobela. Donc, bo mitungsate bo mo na ngata na photo. Donc, bon, moi, on a une photo tant on a kochango na ba tag, bon, moi, na ndenge biloko na biso ekobela. On dezabwe, funa lukana baksango susu un peu mayi mke po ti ebela. Po soki obelisi biloko malamu te, ekozala bien te na batu bakoli yango. On a baston OMP water. Look at this. Donc, il toko makas. Ntunga moko ezo bima waba mama. Hey, mbambe. Kitoko makas. Mais, natika ngona ne toka vwema. Ebela. Ebela. Penza. Soki ebeli nyoso. Nde. Après beaucoup moi dans ma tana ba photo pour la commune na na suka il fallait na kata mais merci vraiment encore les sous na ko le mara ko senga ba merci te pour oyo bozo sala nzamba lola mona bino merci na ba bonné na nga ba nouveau et puis ba ancien merci na ba ndeko nyonso vous avez qui na nga en direct merci pe na ba oyo boko ya ko tala après bobo sana te ba j'aime na bine zanga te et puis ba commentaire na bine zanga te et ko sala nga bien so ezali première fois na yo ozali baku ya okuta na vidéo oyo pourquoi pas ko s'abonner massivement na Nadege Mboma official TV o bo zanga ka ba recette ya mama Nadege te so ke ezali première fois oyo ilamba biloko oyo meka yo moko mama okoza la décité meka papa okoza la décité na yiba papa mingi balobi mama ndeji yolo baka ba mama biso pe to landa ko na ba papa hein na bosa ni binote ba merci beaucoup na bande ko nyonso bo contacta kanga merci pe ba o nyonso bo partager la kanga ba video partout na ba réseaux sociaux na bino na ba ami na bino merci beaucoup nzamba lola mona bino vraiment to komi na biso na suka. C'est dommage, il fallait bon mon andenge ko bimande to ko liango kitoko. Mais o ko liango pe boye, ko ko liango na fufu, na kwanga, na mapa, mais pourquoi pas? O liango pe, na makemba, so ko zara muto lingara makemba. Liango na makemba, za problème te, donc, zara ka, kita ya yo mutu, vwema, ko bo sa pete, empe likaya bout pembe, kisala kinde, kisafu, Thomson a rokalinga, Thomson a rotumba, ça dépend et l'eau kokolia mon apembe. Mais ponango, nyoso kaka, kitoko. Surtout ba mama ya wale boyoki ba mama ba lobi, wana pende za kasuka na biloko ya bien pona ba mama ya wale. Donc ba mama o bo uti ko bota, soko sali boye, eza bien pona yo moko.
Merci beaucoup, tout le monde. Annie, à la prochaine. Bisous. Bye-bye. Thank you. Thank you. Thank you so much.